Sur notre chaîne de show de l'art TV au tala ba réalité. Tu es un sujet moko ya ko kamwa makambe belé na mokili pourquoi na lobi ndengo na zala branché na pesa au détail. Maman la biso a benginga na de show de l'art TV. Maman benginga maman za ko regretter na comportement na condition au mobali ya pesié. Condition mobali ya pesié azana besoin abanda ko bimanae na sima. Na ebite soko comprendre, soko comprendre te zala branché. To leki na détail oko comprendre quel est le problème. Maman la biso a benga lobi de show naza na problème na sola na yo. Na ebise maman oui nazo yo kayo. Maman lobi de show eza problème moko ezo pesanga passe. Mais na ebite so na okoka ko ebisa na bi maman yebisanga na yoka. Loko zu courage a ko benga zo courage a ko loba. Quel est le problème? Maman lobi boye. Maman outaki Afrique, na obeta li solo yo avec discrétion pour maman lingi vraiment te li solo yo e fuité ba tu ba comprendre na obeta ngo avec discrétion. Je donne pas les détails de son identité. Voilà ndenge na obeta la li solo yo parce qu'il a lingi te identité na ye e bima parce que za makambo a son. Maman outi na Afrique. Maman yaki na mikili ya poto car ndenge tu yaka na poto ndenge tu yaka kobwaka ngunda. Maman yaki a komi na poto a bwaki ngunda. Première demande et simba kite, deuxième demande et simba kite. Maman ba pesa ki ye rejet, ça veut dire maman azali susu na mukanda te na poto tope maman azanga mukanda na poto. Donc na onde mwana bref pour comprendre ça veut dire maman na biso azala na mukanda te na poto mais au moins ata azanga ki mukanda mais maman abeta ka boulot na ye dans le noir. Ça veut dire maman beta moi libanga na ye de gauche à droite à soi mon mukanda mutu à salaka abimaka na ye en entendant à lukape ba solution msus. Maman zana age moko très jeune na otanga agité po ba yeba mingi bazali mais maman zana age moko très jeune azana se ya 30 ans toke na monde moi azana très jeune na se ya 30 ans donc azana na avenir. Maman de briaka vi na ye a ekokuta na un homme marié. Aye kokuta na tata moko awa na poto tata wana lingi me tata wana za marié. Na fungoli parenthèse moko rapidement pour comprendre. Et lo nga na regreta na poto ba tata mingi o ba ya poto kala. Bokoma mitema mabe tika na ebisa onde ngwa ya ya o comprendre lo na okelo bana katya li solo yo somo. Ba tata mingi o ba ya poto bokoma mitema mabe. Donc bozo ba fi nyonso ba oya na poto sima point faible na bino pa ba fi wana za la ka socio moni fi azaka isu na mukanda te ongo komise lokwa azoba socio moni fi azali susu na mukanda te na poto bolinga toujours ko zwa bona marque ya ko sakanela bango pourquoi ndengo wana na kangi parenthèse na ngena lo babongo po comprendre ke makambo za na kati ya lisolo na obetela ho papa balingani na mwana mwasi avivana na mwana mwasi. Alongo la mwana mwasi kote mwana mwasi ya bandeye kufute la chambre na bandeko na ye msusu wa basi. En fait, na ba kamarade na ye ya basi. Azwe la ye studio quelque part, c'est-à-dire afute la kaye chambre quelque part. Na Paris. Afute la kaye chambre, afute la mwana mwasi chambre, ba vivre na mwana mwasi. Komi la mwana mwoko boye. Papa aye kota la mwana mwasi kala nengeza la ka, aye kota la mwasi na ye, aye kota la makamu. Papa o se hem marié de 5 enfants. C'est un marié de 5 enfants. Tata Mubimba, tata Mukolo. Aye kota la fille ou esika foute la kaye chambre. Car a nenge ba bimara mwa sina mobali. A lobi na mwana mwa si oboye. Nga nenge nazawa. Nga lembi ko bimana yo na nenge a liboso. Bana basi ba ebye loo na olo ba. Mama bo ebye loo na olo ba. Pour ne pas na ke na ba terme msusu koza la propreté. C'est-à-dire. Nga lembi ko tafu na yo na liboso. Na komi na bezwe na tafu na yo na sima. Na ndenge ba vewe. Claire et net, na banzi o comprendre. Maman lobi, ah, mais yo o tafu na nga na ndenge a si, ma ndenge nini. Mwa si ba zwelaka, mwa si na ndenge a liboso. Yo ningo ba ndo zwelaka na ndenge a si, ma. Na faso nini pe, na ide nini, po na nini pe. Papa lobi, non, nga na lembi ko bimana o na ndenge a liboso, na komi na bezwe na bimana o na ndenge a kumfundo. Kindoki. Ikamba kukamwa, ijosi ya ya. Papa lobi boye, soko ndimi ngana bimanao na ndenge ya kumfundu te, sa vedi ngana otorompre, sa vedi bolingwe sili,
ndako o na fute la kayo na fute lo lisusu te ozonga kote ozalaki o debriye vi na yo ndenge olingi atikeli mama tan akei sir condition ke nga ifo na swa yo na kumfundu sa di na swa yo par derrière. C'est ça ce que je veux dire. Mama vandi a raisonné moi na moi si alobi non jamais na ajo nga na za nango yo balinga te. Par contre, vous avez un homme marié. Vous avez un homme qui est en train de se faire. Vous avez un homme qui est en train de se faire. Juste que vous avez un homme qui est en train de se faire. Vous avez un homme qui est en train de se faire. Mais en fait, vous avez besoin de se faire. Vous avez un homme qui est en train de se faire. Vous avez un homme qui est en train de se faire. Mais pourquoi vous avez une idée que vous avez sur condition que ceux qui ont une limite au foot et la main d'accouter. Moi, je suis aboyé. Aïe, ici, carrément, je ne peux pas non plus condimenter parce que bandana botama. Nous avons ça en côté. Nous avons une deuxième parenthèse pour vous comprendre. Dans le biboué, les abouts sont basés à ma balle. Maman est bana et belle. Banda bala nana mobile. Tina a jacobi na ona bana zana ou batika la pour démarrer et monter na simate. Vous comprendre ou pas, toke na volé ou sous pour comprendre. Les abouts sont basés à ma balle à koutou babala bango na ma balle na bango babala ye. Mais jamais mobali na ye atikala ko soye na kumfundu. Mais comment on peut ko sale lo ko bena mwana batu ya mwasi. Mwasi o nanu abalate. Azana nou trop jeune. Moins de 30 ans. Juste ka po ye azana papier te yaya. Juste ka po yo foute la ka enda. Juste po yo foute la ka e studio. Et salima wapasi na son. Kangi parenthèse te zongi na stige. Papa yo kozonge la mwana mwasi lisusu alobinga na isa kyo ke non ndenge ezawa na kobima no isusu na ndenge alibosote nga ifona demare moteur na yo na ndenge asima ba yo kali te mwana mwasi alobi soki okotika kufute la mandao vomie tika me oyo zo senga nga comme condition na kosala mote papa akangi makolo akei ayemisi mwana mwasi bima na ndako abatu ponga na kufuta mo lisusu te zongela ba vino ya kala mama tikali na kiliba. Du fait que tu as déjà mobile monté ma foute la kaenda ko foute la kechamba apesa ki mo mbongo akolia mais sauf que maman lobi de chaud du fait que na bimanga mona na musala nga na sala ka dans le noir na sepeli na souffrir na zonga pote na zalaki ke na ndima ko kabanzo tonanga na tata ya boy tata ya bana mis tata ya 5 enfants aya ko démarrer vie nga na sima a démarrer nga moteur tata wa lobi il faut aswanga kaka na kumfundu. Et ça, il m'a passé na soni pona nini ba comportement boye. Mama bengi na des choses de l'art TV. Mama lobi papa na olinga oyebisa bandeko basi, oyebisa ba mama. Eza makamusu bazo sala bana basi na bamboka tuzana ngo libanda. Ba mingi bandimi biloko abekaka pona passe. Ba mingi bandimi biloko abekaka po akenda ki poto mukanda ezate VIP baby. Elo ni tenete lo bana kati. Yaya na poto ta mtu ya kesenge ni toye bisara bandeko na Afrique. Ke na poto ba condition eza ebele. Po na kozwa mkanda na poto eza na makambo ebele, eza na ba procedure ebele. Tolo baka verite te, tolo baka kayaka soko ye o kozwa mkando bandeko sa. Mkanda o toya ka poto zwa, to zwa ramona fason nini. Ba procedure a kozwa la mkanda eza ebele. E soki mutazwi mkanda te vi e komara na mwa difficulté. Ba vérité est à la clé par rapport à bandeko auto ben sara na Afrique par rapport ya baninga auto informa bango na Afrique eza bien te zo sala passe ta la problème de commencer à coutaine nango ya ngwana de commencer à benga lobi de show et ça linga passe na zoko quand même pas ko lukana e bisawa di kambo mais na lingina ye bisawa ka ki ngandenge na zawa problème ezo le kelanga ngwana père de 5 enfants un marié alinga kinga akuta kinga na vie nanga na débrouillard. A forcé nga bolingo na lingie mais par après a komi koluka ke abimananga na ndenge ya sima c'est-à-dire papa a komi na besoin a soyer na kumfundu pasi mawana son kangi parenthèse lo ni nene na loba biso na biso ba congolais ndenge zo mona toza eza na ba congolais o baza bandoki kokwa sate mutu so a matia vie a uti Kinshasa ye na poto nde kindoke sile eza na batu ba ina kindoki na bomba matia vie uti a. Comment on peut colinga moi si beau vivre na moi si bien. Yon di mieux une charge au foot et l'enda. Mais après le temps, oui, c'est vrai que non a comme na besoin na bimano na ndenga asima. Veoué tonan. Yaya ata kutu bandumba. Isa bandumba msusu okwele ba bêtise a boété.
ce que moni ko komi na besoin ya ko sala makambo ya kindo kitoba kisi to moni ke kindo kinozo tindo sala makambo na yaya ke ndo futa mbongo pa bandumba ke ndo sala ngo pa bandumba pour ko luka obebi sa vie ya mwana muninga et puis mwana mwasi o azana na moins de 30 abi papa ngana na balati na zana no fi lobi na kozwa mobali bon so na ke na nda kwa libala vie na nge compliqué sali bien te sali mabe makasi comment la papa mukolo père de 5 enfants OK ne proposer moi na moi si OK na na ndenga sima ça dire obima na maman na ndenga sima avant que continuer ko foutre lenda ya ya so za bolingo muto ko pese condition mon rotem pour ça li sa muto ko pese condition et en plus que bolingo za na 4 ça montre que bolingo za la quitter ou ya ki ka na ba intérêt ya ko flatter ya ko luka ko foutre le bande ba mambebele pour ko accomplir o yo zo lingo ça c'est regrettable ça li bien te maman a vu sur le bide des chaud na kokai kolobango te mais na kolinga olobango sans indice parce que za vu na nga za mwana mwasi na za nan trop jeune na bali nan te lobi na lobi kuna na za na besoin na bala na kopeso li solo mais kota na kombo na nga na 4 te mais au moins na lingi obimisa problème o bande comme susu ya basi bazo ka banzoto juste ka pona ba passe auto e kokuta na ona poto ya ya poto ezaka paradis te mboko koma mapate kwea tala ba réalité zo le kanambo kapoto ezana bato bazo bebisa ba vie ya bana bato ezana bato bazo bebisa ba vie ya bana basi surtout bato bazana Paris surtout bato ba ya poto kala ba koma ko landaka ba fio ba ya kalelo surtout poto sokoyé ozana mutu ta ko yamba opo soutenir yo na ba kaya boy ya yo ko le kanabo obstacle na ba blom sou oyo kana yito sa na vie e komeli yo donc c'est à dire toi bisa rapé ba ndeko moi clair sur bazo out afrique ba ya na poto totant tout cela na ba mona afrique pour ba ya poto to yeb sa ba ndeko clair que tant mutazo ya azala sur na iloko ni ya okokuta na ngo tantôt soko yeb si pe vérité akoya kana epe poto a ngote c'est ça le problème rien que la vérité olina ko sa pour anen yoka benga de choses de nar tv pe sa biso ba sija bientôt lo belango ni mona nga ngo na grave na whatsapp okozwanga aimez partager votre émission ezala ki ya bino humble serviteur l'homme de bonne foi, Zala Branché, by Michel Zakouya. Ciao. Deschaudenar TV, Pona Koyoka Bansango, Samoyambo Kaye, Pasamoy Afrika, Pasamoy Europa, Pasamoyamo Kili Mobimba. Deschaudenar TV, Pona Koyoka Bansango. Samoya mboka ye, Samoya Afrika ye, Samoya Europa ye, Samoya mokili mobimba.